Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na Katia Chronique de Net TV. Bienvenue na bande konanga oyo boza kotala ngana minute oyo. Je vous remercie nano ko zwa tan ya kotala ngai. Ça montre qu'en tout cas biso na bino communication est toujours fluente. Alors bande koyo boza na posa ko partager vidéo, boza na ko partager te bo like, bo commenter ka soi commenter les aso ba point de vue ali bo commenter. Ba oyo baza na posa pe ko s'abonner na chaîne protocole elongo. Bon s'abonner. Merci pe na ba o déjà ba s'abonner, ba abonner na ngaya sika. Ndenga na lobaka boko zalaka jamais déçu. Et puis bon continuer ko tala ba émission na nga na kozala jamais awa pona ko décevoir bino naza awa pona ko satisfaire bino. Naza mutu moko nazala konera na makamu na nga depuis na bandaki ko soutenir artiste na biso Inosbi depuis 2000. Depuis na fungola ki chaîne na nga o na 2020. Naza toujours wana avec Inosbi, naza continue avec yé. Ndeko na biso Niki Menga aye na décidé ko soutenir ba 100 voix ba oyo penza bazako déstabiliser bango bazako déstabiliser évolution ya batu naza wana pona ko pona toujours ko soutenir batu wana. Lelo tomoni déjà ba nini podium ya Inosbi. Podium ya Inosbi na niveau na Beverly Hills. Et si Kongola ta mon côté à bêta, pe prix oyo Inosbi aza ko bêta la. Kiti ya liboso wana eza $5,000. Pona ba vite spécial wana baza ko futa $5,000. Kokota kana na manifestation wana. Eza manifestation organisée na ba Ben Affleck avec a partenariat avec Jennifer Lopez. Mutu oyo ebi Jennifer Lopez akende ko Google boye bi aza mwasi a sala a tourna ba film ebele aza mutu ayemba ka grave. Ba filme lokola ya Anaconda, ba Made in Manhattan, ba Selena, ba titre eza ebele kutu ane passé pe bimisa ki filme moko boye na Natalia Ngote titre pe kiminga azana ba makambo na Netflix ende kolobate ba makambo ne mingi zaka na Netflix me kote musique boyebi ayemba na ba Ja Rule, ayemba na ba Nicki Minaj, ayemba na ba na lisusu ba 50 Cent ayemba na bango tu ayemba na Dua Lipa bango tu ayemba na bango me mino bino moko boyebi ke jelo aza musicien pam pam bate aza na niveau moko te na ba art ke li mutu oyo aza ba pédophile wana baza niveau moko te sika lelo soki mutu lokola Jennifer Lopez ayambi un musicien congolais na trempe ya Inosbi bino ba griffe se bo sepelite boza na problème parce que Inosbi c'est le seul congolais oyo to yebi a pesa penda président ya France mboti Sarkozy na année passée au kutu na nini na Côte d'Ivoire bakuta na kuna pesa ki embote chèque penal loboko boy entre bango sika niveau Inosbi ya komi nango et to zo mona bandeko na biso ya Congo boza ko nié boza ko linga ko toujours ko ignorer ba exploit na ye ezo simba ezo sute puisque biso to signaler déjà au effort to gangi déjà to signaler présence na biso pour na ko soutenir Inosbi dans tous les points possibles. Eza la voyage na eto kolobela. Bakangiye o bakangaki kangaki wana kut pona nga ezalaki na kolobalini eza eloa kolobela te puisque eza garde afi bakangi mutu te. Na makambu oyo ba o baza ko yeba nini te. Soki totali concert ya Fally Ipupa ti koleka. Asalaki moyenyo suseleo abetati. Sika Fally soki aza mutu aza ko kaleba tu. C'est plus forte raison. Azala pe mutu azana baza makambu oyo ya arrestation ya Inosbi. Ndiyango na zonga kolobela ngote puisque ezalaki arrestation moko ya pamba na bato yo ba batele misaki Inosbi. Ba police oyo ba retaki Inosbi ba komi ba fani na ye. Ba yeba ki ete grâce ya makambu wana ba yeko yeba Inosbi. A un moment donné ba lobaka a quelque chose malheur yebo soki batele misaka Inosbi te soki batia ka ina garde de vite ba policier wana balinga ki baye ba Inosbi te mende ndenge nzambe asali makambu na ye batele misi Inosbi basi ye ko ba sera signé sur Inosbi ba ye ko ye ba Inosbi azu déjà batu oyo bakubanda kolanda ye parce que batu wana so bazalaki 5 so bazalaki 10 batone bakomema sango na bango na ndako
bakomemela basi na bango ekomi déjà et doublé fois deux comme 20 soki bato na penza batali yango et puis bazana bato bakomemela sango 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 ya inosbi eko panza na bwana niveau ya Belgique sake yekutu akota kuna mais sango na déjà e panzani. Bravo à l'artiste na ndenge marketing na yo ezokene na position nyoso ezala na position ya bien ezala na position ya mabe musique na yo promotion na yo marketing na yo ezo mata. C'est ça et là où tu as colloqué c'est pas Inosbi, Batuba l'obéla Inosbi, bah Congolais qui a catéza la paix bah Belge le losika, Belge aéroport mobimba sécurité à Belge et l'obéli Inosbi, bah kangi na e photo, akota na ba journaux et puis Batuana ba kupanza combo ya Inosbi na groupe na bango, groupe na paix comme mango na communauté et puis combo ezo kende kaka na marque wana. Bravo toujours na makambo wana, ndenge na uti koloba, a quelque chose malheur est bon, mais ça tozo nga sika na makambu oyu, Inosbi ya za kusala. Puisque Inosbi ake na kubeta nini concert privé. Eza concert privé o ba nani ba pesi Inosbi, ba pesi honneur na kombo ya Inosbi Afro Congo kende ko represente. Ba represente yango na niveau ya États-Unis na Los Angeles, précisément na Beverly Hills. Wanande esika makambu ezo kende kupanzana. Na kati ya presence na presence okuna ba musicien ebele otokola kisika lobby na monsieur Kolanda tokola kisabino ba musicien oyo bakozala wana oyo ba yaki kukutana na Inosbi ba oyo bakusinye ba kubanini ba makamba ba accord ya partenariat avec Afro Congo otoza koyoka deja pona lelo si tout va bien soki Jennifer Lopez a 8 ans tamususu bakokota studio mais fona nu yango tomona kinani oyo Eric Baluma akendeke puisque il faut ba signer contrat entre Universal Music na Inosbi na Afro Congo soki mao Soul Record ya Inosbi alors na ebite soki bakozwa attente moko na puisque eza des entités différentes de nini ya marché ya musique est différente. Soki bazui accord commun bokomona kala mingi te Inosbi na Jennifer Lopez sur le même podium soit na kati ya nzembo moko bako beta oyo koningisa lisusu monde na compte ya Afro Congo. Alors bino bawa banani ba griffe ya Inosbi bino ba golobo sepelaka na Inosbi bozana ba ezape na ba wari oba sepelaka na musala ya Inosbi malgré que aza combati aza toujours vecker aza toujours attaqué mais aza toujours aza kobima toujours vecker na makambu na ye banzembo ya Inosbi avabi misela biso nzembo puisque tozana nzembo oyo tokosavure nango suka ya ane tozana nzembo eza kobima kala mingi te oyo tokosepela nango na ane oyo eza na kopona koklotire ane alors avant tozwa nzembo wana avant tosavure nzembo wana avant tokota penda tobanda kolia lia penda banzembo wana tozwa ta okende ko télécharger banzembo ya Inosbi tozwa ta tokende ko savourer to continue ko savourer mortel 06 soki lelo bozomona Inosbi azako mata c'est parce que azo sala musala ya bien de retour sika eza pe droit na biso devoir na biso ya kolakisaye ya ko supporter ya kolakisaye avec appui que c'est vrai que musala na ye eza kokota na mitema na biso yango toza obligé ya ko télécharger ka banzembo na ye ya ko streamer ka banzembo na ye ya kotala ka ye na ba YouTube nzembo lokola muselu atake ba griff toza obligé ko memangota tina 5 millions pona eloko tali nini le musicien le plus sollicité azana plus de 7 featuring na ane 2022 ce n'est pas donné à n'importe qui totika la jamais pe kotala mutu azala nominé na ba catégorie ya ba award ebele na ane yo plus de 7 catégories alors musicien ya boyi soto zuye na Congo il faut to sepela lelo to komi na fierté ya kolobela pe Inosbi parmi ba grand na musique ya Congo Inosbi na marque na ye na ndenge ya ki Afro Congo c'est une légende puisque a créé Afro Congo a maîtrisé yango a réussir pe ko imposer yango na monde mobimba batu bandimi yango et puis eza ko marché kitoko a joué lango trophée le devant Fally Ipupa na nzembo ya na ba award ya hoodies a joué trophée penda devant Badaju devant ba mwasi moko boso ya Cap Vert a joué yango alors ata soki toza ko sepela na ba exploit ya Inosbi ata soki toza ko sepela soit na personne ya Inosbi te mais ba exploit na ye
ba œuvre na ye, ba savoir faire na ye. Il faut ton dimango, toza capable ya kon dimango. On ne peut pas refuser quelqu'un avec ba makambo na ye. Même mutoloko la Joseph Kabila, aloba ke ata so boza ko sepela na ngai te, bo sepela ka na musalo na za kusala. Inosbi tolinga tolinga te, toko linga ite, mais Afro Congo quand même. Iza ko balancer makambo. Afro Congo, iza ko mema drapeau ya Congo likolo makasi. Afro Congo lelo iza na Los Angeles. Afro Congo lelo iza ko beta ba ko beta liboso ya Mindele. Botala Mindele baza ko tambola liboso ya Inosbi. Era za ko sala ka sound check. Mindele na Mindele. Balati sou ba veste ba autorité penda ya gouvernement États-Unis baza wana. Sika mutuloko la Inosbi. Bo kende ko ignorer savoir faire na ye. Bo ignorer ba exploit oyaza ko sala boza ko mi bo mapamba boza ko lekisa tango pamba musique ya kilelo eza susu ya ki ya makambo a plainte musique ya lelo eza ne mema apport yemba bien batu ba sepela eza te kaka ko embrier batu ko ambale batu na loyenge moko ezanga tina na ba système na biso ya Congo il faut batu batonda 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 yango tozo bebisa musique na biso ya musique ya solo eza son voix batuba sepela batuba binape mais musique toza ko mema lelo embouteillage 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 pampamba son ya ya malonga ezate batu baza ko yemba bazoko ko reproduire makambo ya studio na live te mais bangonde bazoko tia ke baza danger live to ko mona ba concert ya ozo leka batu bazoko ko yemba banzimu na bangote meinos bi alika kana ba na nini alika kana ba emission bele totala kaye asala kabimisa ka ba improvisation micro ezate guitare ezate baza ko yemba vokale azako yemba azako yemba azako improviser yemo kazako yemba a cappella sa ke ba guitare ezala mezana ba musicien misusu soki autotune ezate akoyemba biete ba chena ba stad po yemba azoko ka musique azako bimise moko na studio azoko kati mais inosbi bochia autotune bochia ba streama bochia ba streamate soki eza makambo ya bako ya banzembo na ye ayemba kango a cappella yemo ko azana posa streamate po yemba azana na posa streamate po sa la promotion ya banzembo na ye yango to mona ka inosbi na ba chaîne nyoso partout o ale kaka soki batuni e question ya banzembo na ye kuto avoir lo belanzembo ayemba kanano ataba couplet soit vocal moko bo ya nzembo avant expliquer nzembo wana guitare za la katera za ko yemba ba nani ba microphone ezala katera za ko esala makambwana parce que eza dona ye eza mutabota mi pena na musique na kati aza geni na musique au lieu to banga ko support au lieu ko supporter mutu aza na musique buto ba kapenda aza well round na musique aza vraiment musicien complet mais ba musicien oyo ba oto benga ka ba parveni na musique ndeto komo betela maboko olia ko pesa culture na biso valeur moko sur to komi ko pesa ngo ba culture ba valeur moko boye ya courte joie inosbi ce n'est pas un musicien n'importe qui aza musicien moko oyo donc ayebi lo kazo sala ayebi sika aza okende aza na vision aza pe na ba projet na ba plan avant ko ta na musique mais ba musicien misu ba miboka kaka boye to kende kaka to ko bongisela kuna eza na ba oba yaki deja avant ko ta na musique azalaki na vision azalaki na plan azalaki pe na ba objectif yango to mona ki inosumi na ba age na ki mwana muke deja era akota ki na showbiz ya musique akota ki deja abane ko mata akutanaki deja na bato lokola ba Akon banani ba TI ba Stevie Wonder bango tu akutanaki bango banani ba Rick Ross na age ya 12 ans 10 ans okutana na bango deja sika kolisa deja mayele wana depuis tawana zoko sa mayele chaque année kutana kana ba musicien asika ba star asika lelo azana ba Jennifer Lopez azokutana na banani oyo na nani oyo azokutana na ba weekend pia kozala wana bazo azokutana na ba musicien o bazo sala mwa mupepe ya lelo na kini na niveau États-Unis mais sika musicien bo mwana na Congo kaka tozana posa tandas kaka ya bloquer ye mais eloko boko zo boko na kolinga bozo na emission ya lelo eza ke Inosbi a États-Unis na Beverly Hills des kaza ko beta ne eza concert privé eza pe ko filmer te ko kota $5,000 ona no Congolais ta mongo te a beta 5000 sika na États-Unis eza na Afrique te o sika bato ba makamwa lokuta moko ba patro ba sangani ba sali makamu
Kuna ezande 5000 au futi au koti 5000. Menos bi c'est le musicien d'honneur na soirée wana. Ba honoré inos bi à partir ya Congo. Pourquoi? Ce n'est pas parce que combo na ezay inos bi. C'est parce que azana savoir faire na kati ya musique. C'est parce que ayebi ko tremousser batu na ba spectacle. C'est parce que ayebi ko communier avec batu na public na ye. Batu oyo ba mona ke déjà na nini oyo. Na tournée na américaine batali ba exploit ya Inosbi faso zako tremousa zako azako communier na public faso public ezako sepela naye ce n'est que normal ba kende ko choisir la personne à Inosbi akende ko agrémenter soirée wana et puis avec prix à combien $5,000 kokota et puis avec musicien nini Jennifer Lopez. Oyo ba président na biso ba rive kakutu ba pesa ye mbote. Sika ino sibe azo kende pa ina ye, bazo solola. Izali kambu ya mbote te ba sololi, ba fandi, ba le, bazo seka. Antuka na kusuke la watu. Emisi oyo ozala mwa na kilo, ozala na kilo mingi. Lobby apre kozwa ba elema nyo sebele bilo na kubalase na emisi ya lobby. Epi, boza la tujua na boko sepe la. Puisque aoza place ba verite, place ba masolo, toujours ya promotion ya ino sibe. On est toujours dans le bon. À la prochaine. Bye.